Bandeko balandi nyonso, lelo tozongi lisusu ya bino ndeko Kongo Alenga, mwana ya Mfumu Kimbangu. Toye lisusu mpo toyebisa bino, lelo ezali bongo le 6. Bomoni na liboso na ngai foto ezali komonana Carine oyo aboma Rossy Mukendi. Boyebi eke papa Rossy Mukendi asili kokufa. Mwana mosusu ya papa Mukendi oyo ya mobali, oyo azwaka image oyo bapesaki ye ndenge Carine azali kobeta Rossy masasi yango, bandeko, mwana wana amonanaka lisusu te. Soki mpe baleva ye ndenge bazali koluka mpo bazwa video wana mpo bapublier yango te, bandeko, moyen toyeba ezali te, mais amonanaka lisusu te. Bandeko ya bana ya Congo, bino moko botala yeyo na matanga ya papa Olangi. Nabanzi video oyo ndeko na biso ya mwasi aza kopublier, azali kolakisa yango mpo bomona ke ya solo Bacongolais tozali toujours na recherche. Ezala na kati ya mboka kuna, Bacongolais oyo bazali contre Hippolyte Kanambe mpe na régime oyo ozwi bakimbuta, bakei kosala anniversaire ya 47e anniversaire ya moto azali koboma bato sanguinaire oyo Bacongolais ya babololo. Tala ndeko ya mwasi yeyo Carine oyo aboma Rossy Mukendi. Nabanzi boza komona ye na bilili. Bandeko, ezali mpasi mpe mawa. Ayaki na matanga ya papa Olangi ntango akufaki. Bomonaki, boyebi eke église ya papa Olangi etondi na bato tobengi ya majorité soi-disant oyo bazomi kuna na mboka ya Congo. Bandeko na ngai, ezali mpasi mpe mawa. Aye na ye mpe azali kotambola na bagarde corps. Banda aboma Rossy, bakoma kokengela ye na ndenge ya kosakana te. Bandeko na nga, mwana mwasi yango yeyo, mais yeba kaka ke ya solo biso mpe tozali na barecherche, tokozwa yo kaka, tokoyeba bandeko na yo oyo mpe bazali na Poto, pamba te toyebi eke ovoyageaka, okoya kaka na Poto. Ndeko mwasi, tokozwa yo kaka. Okomi mabundi, okomi koluka oya monene mpo obungisa elongi na yo, kasi tokoyeba yo. Bandeko na ngai, ye wana ndeko ya mwasi boza komona. Bandeko, awuti koboma Rossy Mukendi. Tala, azali kotambola na ye na kimia nyonso. Bandeko, ezali mpasi mingi. Ya bino ndeko Kongo Alenga, toye mpe kobeta mbela po te ya solo boyebake na matanga wana, bandeko na ngai, Karine azalaki wana. Ye wana azalaki na ye wana, azali kotambola, bazali kosala sécurité na ye na ndenge akosakana te. Lobi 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 okomona ye mpe akomi mokonzi na mboka ya Congo mpo aboma Bacongolais bandeko na ye. Soki mpe azalaka mpe mopaya, tokoyeba oyo wapi. Bandeko, ezali mpasi mpe mawa. Tofongola miso, biso bana ya Congo. Bazali koboma biso na Kinshasa na complicité, bolimbisi, complicité ya biso moko ya bandeko Bacongolais. Congolais azali bolole. Tala ndenge bazali koboma ye. Ake kotonda na anniversaire ya PPRD ya 47e anniversaire. Ye moko to Hippolyte Kanambe aye na ye te. Bakimbuta bazali koyemba, kobina, aza koloba ke Congo bakobalkaniser yango te. Bolole, kimbuta, nyama, zoba. Tala ndenge oza kolia mbongo, obebisi Kinshasa, okomisi Kinshasa solo. Mbongo nyonso na mwana na yo baboshabi, bana bango baboma bato. Likambo te, Congo ezali ya Bacongolais, tokosikola yango kaka. Nzambe na ngai, tika ete opesa bango punition oyo. En tout cas, mokolo bakomona punition na yo, Mfumu Kimbangu, bayebaka ya solo mabele wana ozali na kanda. Bandeko, mbela na ye kobeta yango wana. Bomoni soda oyo apesi mokongo, bazali ebele, bazali kosala sécurité ya Karine oyo aboma Rossy Mukendi, oyo lelo ememi liwa ya papa ya Rossy, oyo baleva mwana wana. Ndeko ya Rossy ya mobali amonanaka lisusu te. Soki mpe bakanga, soki mpe akima, donc souci wana yango ekoboma papa ya Rossy Mukendi. Moto aboma Rossy Mukendi yeyo, yeyo. Bandeko, na matanga ya papa Olangi, yeyo azalaki na ye. Karine yango yeyo, yeyo akomi moko, bakomi kosala sécurité na ye na ndenge ya kosakana te. Ya bino ndeko Kongo Alenga, bopartager video oyo. Mpo te ya solo elongi oyo ate ye na poto tobosana yango te. Ata bandeko na ye bosala ba recherche, bandeko ba résistant, ba combattant résistant, bosala recherche ya koyeba bandeko na ye esika bazali, bandeko ya UDPS, ba mouvement patriote, tous les mouvements citoyens congolais debout, Lucha, bosala biso ba, Gloria, bandeko tout bosala recherche, botindela biso baelema ya ndeko mwasi oyo, bandeko na ye oyo bazali awa, mpe toyeba mpenza soki avoyageaka ayaka mibembo ya poto, tokolukisa ye. Karine yeyo azalaki na ye na kati ya matanga ya papa Olangi. Yeyo Karine yeyo ayaki. Bandeko, ezali mpasi, awuti koboma moto, aza kotambola na makila ya bato azali koboma yeyo. Bandeko, en tout cas makila ya Rosi, ndenge papa ya Rosi alobaki, ekolanda yo ndeko mwasi, ekolanda yo ti esika nyonso kokende, ekolanda yo. Makila ya peuple congolais ya 12 millions, bokokufa, bokotika Kongo wana, tokoyeba esika bokokimela. Bakokata bino ndenge Bachinois bazali kolia bato, tokopesa bino epai ya banyama. Nzambe apambola bino bandeko, ezalaki ya bino ndeko Kongo Alenga. Toyaki kobeta kaka mbela mpona likambo etali mboka Kongo. Matondo mingi, tozali kokoba. Kongo ezali mboka na biso. Bopartage video oyo. Matondo mingi. Ingeta, ingeta, ingeta.